Bonjour, bonsoir na bande konyo so obolingara biso na bomoko ya mboka. Vraiment so bomone longinanga boye bika ke non aseka vraiment mais so bomona boye lingola que ça vraiment que toi vraiment na mawa toi na pasi. To bando lela na bande kona biso vraiment o babungisa ki mwana bango ya 12 ans na kata Charleroi. Voilà, to continue toujours kolela na bango. Première fois déjà pour mon qui première partie était koleka donc journal lelo vraiment to ke okokunda moi na biso o akufaki na kata mai na sur que bon mon appel ba image donc to l'accepte ba image vraiment o ezo ça la passe parce que eza facilité maman aboti moi na ye akolisi pendant 12 ans moi na abilité à perdre moi na ka boy vraiment le temps que maman Nebi qui ça vraiment passé ça peut participer la bande de belé vraiment au bozolanda biso na moment au na bomoko ya mboka donc biso vraiment to yaka toujours na information bien to bisa bino toujours to ça la ba jeter to laksaka toujours makambo bien o ya ba tricage te sika to milengela nzoto tezali na yango ndeko na ngai ezali na mokeli na yango bien aimé kobeta tsolote pour mon qu'on a souka to kolekane sambiselo oh Yesu bandeko vraiment na cirque binomo bo na douleur o vraiment moi na biso mbali atiki na mitema na biso na o atiki na mama na ye vraiment binomo bo mona tellement to l'accès bino première partie to nya peto l'accès bino deuxième partie to nya peto tikate bo mona pendenge moi na biso mbali azokunda na kata Charleroi. Yesu nazala koma masusu te na kobele lokola kombo na yo nazala koma masusu te Yesu na kobele na Yesu mopepe eleki makasi na banzela nangai biba ngombe eleki milai ya komata nakozanga te kobelela kombo na yo mpo nazwi yango fele na sekulusu kombo na yo Yesu na ngai epesaka makasi koma moko te epesame libiso koma moko te epesaka bana koma moko te epesaka elevation ya nanga belela ndeko olobani par rapport à liwa ya moi na biso ça mawa mingi quoi c'est regrettable toza na soi mosusu te toza obligé kaka ya kondima oyo ndenge ye moko nkolo asala biso mpe ndenge abengi biso eza mpasi mingi na mwana ya 12 ans puis na place ya ndenge wana ezali sécurisé te place bana basakanaka que son âme repose en paix. Merci. ndeko nanga ezali mawa mingi parce que elenge azali elenge église mais situation tokutana nango epesi biso mawa mingi na kati na motema tona regret mingi epai elenge toza na kodima te elenge donc akoma esika malamu oyo so basi ya koyamba ye nsema nyonso.
natambolaka kofingama na kotongama Yesu Satan zolinga kotikanga te alingi bibisa bolenge na ngai nabeleli yo yokela ngai ndenge moyi eyokelaka yo nabeleli yo yokela ngai ndenge mai eyokelaka yo epesa kodisi epesaka bana Bien-aimés, nous voici arrivés à la fin du voyage. C'est pourquoi nous allons prier au nom de Jésus. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Seigneur Jésus, nous nous inclinons devant ta sainte volonté, car tu es le roi, le Seigneur des seigneurs, tel est le Seigneur Jésus, la destinée, la fin de tout homme, que la poussière revienne à la poussière, la terre qu'il a donnée, que Seigneur Jésus, que dans le repos éternel, le Seigneur, qui se repose, Seigneur, car dans les ciels, il n'y a ni maladie, ni mort, ni détresse, ni souffrance, ni pleurs, que seul le Seigneur Jésus, la joie ainsi que les anges et les saints dans le ciel. C'est pourquoi Jésus, nous te rendons grâce, nous te célébrons, nous te bénissons, nous te rendons gloire et honneur à travers la grande prière que tu nous as enseignée, Seigneur Jésus. Nous allons prier notre Père, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous aide pas dans la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles la puissance et la gloire. Amen. Que la paix du Christ, que son amour, sa miséricorde demeure en chacun de nous, aujourd'hui, demain et éternellement. Amen. Amen. C'est pourquoi, frères et sœurs, après avoir prié, nous allons lire quelques cartes de condoléances et je passerai la parole aux parents qui auront un mot à dire pour notre au revoir à Damas Baleke. Je vais lire d'abord la première carte qui vient d'un ami de Damas ainsi que de sa famille. Cette carte dit ceci: courage, que dire ou pour vous réconforter, nous sommes en pensée avec vous, sincères condoléances, beaucoup de courage à toute la famille. Et c'est l'ami qui a écrit ceci: tu es parti beaucoup trop tôt, tu manques à tous les anciens de l'école Saint-Jacques, on t'oubliera jamais, repose en paix, Damas par Quentin. La deuxième, c'est Damas était un petit garçon souriant, très poli, doux et généreux. Ça a été à chaque fois un plaisir de l'inviter à la maison. Pour moi, c'est un ange qui s'en va de notre vie. Nous nous associons à votre peine. Mes parents ont perdu leur fils il y a 25 ans et c'est cela restera la pire des épreuves qu'on le connaisse pour des pères et des mères comme vous. Il n'y a pas de mots pour décrire la douleur ressentie pour vos enfants. Perdre un enfant est vraiment injuste et atroce. Vu les circonstances, ils vont avoir besoin de beaucoup d'amour et de douceur. Daniela pourra compter sur Eva quand elle aura envie d'en parler ou simplement pleurer.
Alexandra m'a dit ceci, à notre âge, on a encore une carapace des petits enfants, mais ce genre d'événements laissent des traces. Ils avaient tissé une belle amitié et Damas va beaucoup lui manquer. Comme à tous et surtout à vous. Chaque année, nous penserons à vous par la famille de Chantal et Alexandre. C'est pourquoi je vais passer la parole aux parents qui auront un mot à dire. Le revoir. La maman dit au revoir, qui partent en paix. Un message, je pense, écrit, je crois. Ça va? T'es courage, ok? Il est parti en voyage, ça va? Ok? Bien. Courage. Okolobani na makambo euti koleka. Olobani papa. Eza mawa mpona famille mais toza wana mpo tosoutenir. Nzambe aza kaka ye ka consolateur na biso, ye ka moto akonsole biso. Towana nyonso pesa te. Biso tokosala eloko te mais Nzambe ye moko ayebi, ye moto akonsole biso. Maman, moi liloba mpona famille. Ah, kaka makasi, hein? Surtout pour la maman, pour les 5 autres qui restent. Il faut ça makasi. Oui, il y a accueilli et Sili, c'est pas lui qui va venir chez nous, mais nous qui vont aller chez nous. Bon, courage beaucoup. Maman, moi liloba mpona famille. Courage, kaka. Si bon moni kaka pasi eza na mitema bato baza kokoka vraiment koloba te ebongaka moto abela mais moto abeli te atiki biso kaka boye kasi biso na bomoko ya mboka balobi tolela na ba oyo baza kolela yango totelemaki touti musika mais tokaki kotika événement oyo eleka boye te
donc toza koloba toza bomoko yango totelemi na bomoko ya mboka mpona kozwa koya kozwa ba image mpona kofaire informer population na biso. Mbote mama. Mbote papa. Koloba nini mpona libota oyo? Bon, nenda loba kaka eza pasi mingi pe mawa komona mwana ya boye akufa eza vraiment pasi na yebelo na koloba te nzamba konseleka mitema eza vraiment pasi donc nazo manke même ba moni na koloba mais nzambe oyo akonsole mitema ba parents na bango yango kande na koloba po elekeli biso tellement kambolo ya vraiment te. Papa pona makambo ekweli biso na communauté na biso okoloba nini nalingaki osadresse un peu na bakonzi ya mboka oyo baluka solution ya protection mpona esika wana tala nde mwana biso atiki biso soki baprotéger ki esika wana mwana biso alingaka atika biso na mokolo na lelo te okoloba nini mpona bakonzi ya mboka ya solo ezosala pasi kotala ndenge mwana na biso akwei na mai wana ekozala peut-être malamu komeka koluka bamesure de protection mpona esika wana mpo likambo boye ekoka suki kosalama te koperdre mwana ezala eloko moko esalaka pasi vraiment. On peut avoir quelques impressions sur Damas. Qui êtes-vous s'il vous plaît? Des amis à lui de l'école Saint-Jacques. Et voilà, on l'aimait bien, il était sympa. Et vous avez quelques témoignages sur Damas, s'il vous plaît? Je m'amusais beaucoup avec lui en jouant au foot. Quand il venait dormir chez moi à la maison, ou l'inverse. Et voilà. Il avait un très grand sens de l'humour. Pardon? Il avait un très grand sens de l'humour. Juste un petit témoignage pour Damas, s'il vous plaît. C'était un de mes meilleurs amis. Ok, je vous remercie pour la présence. Ça va? Eza pasi mingi ndeko toye na terema mwana biso eza liboto yeyebi Yesu. Mama oyo ayembelaka Nzambe na bana na ye mobimba. Mais ko salami lelo ezali pasi na mawa ye mopesi ye mozwi olisesa Jobe. Kaka Nzambe abata la famille asimba liboto oyo baikapi ko balemba te. Satana biko zwa moto te azana maboko na Nzambe. Nzambe ayebi pourquoi azwaki eloko na pe akozongisa bango lisusu koleka. Merci mingi bandeko nyonso bayepe kwa appuyer bandeko na biso ezali esengo monene vraiment il faut liboto ezalaka boye soutien moral spirituellement et financièrement tout cas ezali esengo monene mpo kolakisa ke sorte za pena bana ya Nzambe Nzambe apambola bandeko nyonso bayaki na eloko oyo ezala leso ezala pe témoignage ya malamu ke misala malamu kama ibikobila yo bolamu ya moto nyonso toujours ebilaka kaka ta lelo ndeko na biso lelo oyo bolamu ya tata na mama yango pe bilipe mwana pe na bokozi na Nzambe Nzambe apambola bino nyonso. Merci mingi. Merci beaucoup. Oui, bomoni kaka ndenge babitolela ba oyo baza kolela to sepela na ba oyo baza kosepela mais bomoko ya mboka yaki kolela wapi na Charles Leroy totiki mosika Anvers po to akokabola mawa na libota oyo ezokisami oyo etutami tokoloba nini moto malamu bayebaka ye na misala koloba nga nani oyo oza te naza na mposa te oyo balanga nani oyo ozali plutôt yebisanga banani oyo otambolaka na bango nga na koyebisa yo bongo nga na koloba no nani oyo ozali liloba vraiment mingi eza te juste tozaka na mawa toza vraiment na mawa makasi aleki tolandi moninga na biso mokambi na biso non seulement moninga na biso ndeki azalaki ere nyonso na église kolo soka komonaka mwa misala na ye condolence kaka na famille oyo baperda mama eza pasi donc ya oloba mingi te kolo azala na bene eloko aloba eza te basentiment ya tristesse donc oyo ekweli biso lelo donc eza pasi na mitema donc atan toza na bomo te bakosala malamu po ete mokoto kozongisa milimo na mboka na tata c'est tout. Vous avez un témoignage pour Damas, s'il vous plaît? C'est un chouette copain. Depuis la maternelle, on se connaissait. Alors, vous venez de prendre la lue? Oui. Voilà, nasir ke bouto landa. Ba image autoto la sabino do binomo vraiment do bomoni
pasi oyo mwana biso mobali atiki na mitema na biso bomoni ndenge bato ebele baleli na bakamaradi na ye ya mindele nde baleli o mindele balela ati ya bamike me bomoni nde baninga baleli siko wana toloba nini eza erreur ya baparent ou bien eza erreur ya mwana vraiment nga na obeta mingi sete epa na biso bamama bacongolaise tolingi ko toa na poto toa na kini te to mosusu mwana aza na 9 ans ozolakise deja nde bafongola arecho toza na bagaz toyeba tomona makambo ebele lekaka omona ta mosusu mwana aza na 10 ans 11 ans otiki mwana kesaka na ye mona park eza deja bien te toa na hiver me bana batambola bango mona nzela mona mwana ye moko na nzela azokende classe tomona baviole tomona makambo ebele lekaka na poto totika makambo o bamama nga mpe naza mama me totika ngo ya teke so mwana akokisi 12 ans bien mwana akokisi 11 ans moni kaka ke mwana akoli ndeti place aboye vraiment Nicole. Non. Hein? Est-ce que tu peux oser même te mettre là? Même pas au bord ici. Mais non. Mais non, tu peux pas. Tu peux pas. C'est une masse, ça c'est une masse terrible. Moi je pense que tu vois le reflet. Une masse de l'eau comme ça, c'est une force. Hein. L'eau. Le reflet, il y a ma bangana. Je pense qu'il a cru qu'il allait se mettre debout là, au bord de l'eau. Peut-être pour attraper l'eau. Il y a des batteries, c'est des petits batteries. Regarde, là, je suis ici, là, au bord là. On a l'impression d'avoir. Mais ça, c'est ça, un réflexe à million quoi. Ah, on va battre les gars. Il y a des bateaux. Oui. Et ça les bois, c'est bois. Qu'est place voilà. Et ça les bois. Si au moins bord il y avait des choses tout à maille. Na kanisa ka côté ma wana attraper balle là. C'est ça. Voilà place na wana. Il y a comme selou. Même pas mais des images. Place wana maille wana na kati ya maille na sei wana. D'ailleurs moi je dis il a cru. Non, c'est pas, je dis donc. Il n'a pas mesuré la dangerosité. Et l'idée là. Au moins, attends, sous ce que moi, on a nango muzindo te metala niveau moi na bamba mi lokwa amir. Akititi na se. Attends, vous ma place à boé vraiment, place à boé. Est-ce que moi na koki même ko zota idée ni vraiment ko yela ke abandolanda bale na nzete place à boé. Ba parents bazaki wa parce que bango ba permettre ki moi na bango abima. En plus c'est ça qui earning. Nasi ke bandeko bolanda vraiment vidéo oyo na bino na ne comité vraiment pour faire très attention na bato botinda bana ba kende libanda ko sakana libanda au moins tam susu mama vaine na ndaku o non mwana kenda ko sakana emo na parc tam susu mwana ngaza même pas na 15 ans moi tam susu mwana 10 ans o akebeta bale tozo mona makambo ebele zo le kana poto ebele makasi ka ya bana ata to condamner bato mais to perdre déjà. Attends, te commander, te condamner l'État, te condamner nani. Mais elle est qui déjà? Biso ba te perdre. Il faut pas to landara makam o mindele ba sa biso na mindele to zandenge mokote. O mona mama o bimio ke café, o tiki mwana na ndaku. Ba risque wana. Ko pelisa resho o laksa mwana nde balambaka, mwana ziki, ndaku eziki. Ba risque wana nyonso tout monde a ka te que so mwana koli mwana komo soka basani mwana komo sabe to komo mwana ka ke bana ba koli non bozo mona ba conséquences ba mama na biso bozo mona ba conséquences ndeti ya boye vraiment to benga ngonini to loba nini pas nini oh vraiment ko perdre mwana beli kutu te oyoki ka ke non mwana zane bien ke ne pe aza vraiment bien apoka ke mwana kufi. Vraiment, ba maman obo salara boy vraiment botika. C'est pas bien botika bala babi ma bango mo ba kenda ko sakana. En plus boule ni nyango nga ezoleke. Donc on yeba koute explication ni na pesa bino. Nasi ke bino mo bolandi ba image, bo mo na place en ndenge zali. Mais eza vraiment pas si. Conseil na ba maman vraiment que il faut bo stopper. Totika
bana bakenda classe bango moko bana bakenda kosaka na bango mona ba park makambo elekaki belebele na ba park mai mususu mona ngoka mai moko mukie eza muzindo fenêtre mususu otala ka boy na fenêtre zo mona ka ke no eza nango ninte mais eza mula mona ko buka na panza nyo cerveau oyeba même pas o va no tamsu na ndako mona ofungola ba fenêtre même ata na chambre mona ko ofungola fenêtre chambre boy abeti mutu na se nyonso na photo yebaka et ça là vraiment pas si pour biso ana poto to lingi trop ko ça makamoko boy comme si oui to koma ba mindele mais to za mindele te to bosana te bandeko to za vraiment ba bantu to bosana te po ba douleur ezo la biso oyo na ebité so to yokango déjà quelque part oui et ça la manango mais to linga ngo te surtout na communauté na biso yaka tout le temps et yaka eza bien te to boto kangara bato belebele bandoki tam suko ka bata vanene tranquille to komo kangendoki oncle bato to komo kanga ba bandoki tout ça parce que ça ba berer na biso moko vraiment merci na bandeko boto landa ngai na bomoko amboka voilà ozaka biso to yaka toujours na mamba bien kanene psa bino lelo vraiment na courage aloba mingi te oyo loba so loba eza to lobaka mais merci na bino mbalasima to mona nazoko imaginer te que ça iboy nazoko kanisa nde nazoko kanisa baya ngo zaki mozindo te na kanisa ezaki ka superficiel bon ya zoki nzete azoko benda azotia boye pona pusana awa makasi awa ndio mozindo ya beti bale kuna bale ye zindi awa les balles bani kotambola sikoyo ezo tchola siko na mai katikati oui yesu kazola nango na piste oyo ndito zabo ya felo et s'imaginer kuna koya na mopati parce que les sala boye kazo kuna tena koya na mopati boye comme ça yesu kuna koso kuna ni tika zo kenda banzela oyo na la veni ni bala ngwana yezo tchola kuna na mai ndio kinazo kende na leki na sima ya mwasi azolanda ye c'est comme mec ya mwasi ya mona kike no dans zo landa ya ba komi bina liboso ba leki po oyo ba leki po oyo bazo kende ba c'est là viens on n'est pas encore arrivé viens oh zo kende 5 mètres 4 mètres be 5 mètres hein banda ah ti wana go 5 mètres oui 5 mètres go 5 mètres après na inclinaison ya pente boy donc tout le monde a que na mwana muke ya âge ba 12 ans wana donc awa tabu tu mukolo ça il faut pas awa OK place ya boy vraiment donc OK alors place ya boy ne yango ba konza mboka ne kwa ça siko ba il faut protéger ba berge bana awa na pont kotoyo ti kuna na même na pont na pont wana kuna tu garde fou bana na pont oyo ba mito kezo leka awa ti na pont wana kuna siko ta mito siko ba nini tu ba garde fou ataki ba filer pe ba ota ba filer ndeka ba tia côté kuna muke wana balezala na se awa bango batika so mpona bapeshe na bango so mpe basalaka peshe bana basaka bato bafanda na bandako kote bana mike baza na bandako donc omonango teke gouvernement esosala pena ekole kotia pena bafile kote bana mingi bayakosaka na awa eza bakoko wana bayakobetaka je wana soki pentante soki je pentante wana donc baje bakoko wana donc bango mpe susu bakozwa risque un jour neti awa meme moto azoka na velo un jour soki na bahiver ndenge wana moto akoglisse awa ata yo mokolo na panto okay na mai donc tout le monde a tant souper si ça et ça là déjà même la boutou et ça même les belé même ninga nous so balé travailler ba mes condoléances moi na maka mundela ko beli biso na ke damas histoire oyo ninga akufeli na victime oyo akufela déjà bongo il y a 3 mois ça fait 3 mois que oh bino bokoti a kalaté biso côté a kalaté oyo presque une année au protocole en novembre l'année passée. Oui, donc presque une année. Tu as calaté donc tu es bien dans ma côté donc tu as la tu es bien côté bien té donc normalement fallait que le gouvernement on ait déjà la garde fou côté oyo après va sécuriser on va miquer. Mais oui, déjà sécuriser té. Donc comme je sais pour ce qu'on a là Hollande, tout ça là nous ça là pour la pose jour on les a qui boutu, c'est que nous on a monde. Donc comme je côté point c'est bon, là, on va ayibaki danger te azokende ya kaka boye mwana moke piscine kuta okendele te mai te mais oui non, même si on avait ça, mais lui, à se permettre à quitter.
Non. Hein? Est-ce que tu peux oser même te mettre là? Même pas au bord ici. Mais non. Mais non, tu peux pas. Tu peux pas. C'est une masse, ça c'est une masse terrible. Moi je pense que tu vois le reflet. Une masse de l'eau comme ça, c'est une force. Hein. L'eau. Le reflet, il y a ma banga na sewana. Je pense qu'il a cru qu'il allait se mettre debout là, au bord de l'eau. Peut-être pour attraper l'eau. Il y a des bateaux qui passent, des petits bateaux qui passent. Regarde, là, je suis ici, là. Au bord, là. T'as l'impression d'avoir. Mais ça, c'est ça, un réflexe à Biloko. Ah, on va battre les gars. Bateau, les gars, il y a des bateaux qui passent. Oui. Et ça, les bois, tu es bois. Ok, place voilà. Et ça, les bois. Si, au moins, le bord, il y avait des questions de la maille. Na kanisa kanisa ikakoy côté ma wana attraper balle là. C'est ça. Oh, la place est wana. Il y a comme selou. Même pas mais des images. La place wana maille wana na kati ya maille na sei wana. D'ailleurs, wana, je dis, il a cru. Ne sais pas, je dis donc. Il n'a pas mesuré la dangerosité. Et l'idée, la dangerosité de cette eau. Hein. Il ne s'est pas imaginé, oui. Bon, balandi à 3 fois www.bomokoyamboka.com. Nenge to ipsa kibino to koko matina suka ya oyo to la kisa kibino ezala ki première partie ou eza comme deuxième partie. Donc bande comme sous bobenga biso bolobi était mai yango danger yango to monité yango lelo bomoko amboka tolbaki to suka wana te après enterrement de to ki koleka awa poto ya kozwa esika yango yo esika vi ya mwana biso esukelaki esika yango yo. Donc bomoko amboka ye lisusu pona kozela bino yango. Donc ndenge boza ko kaka bande ko ndenge baza ko lobawa. Allez. Akiti pour que ne pas attraper on dit avec des sacs qui a. Donc place où on dit à glisser là qui a. Ah ouais. Attends, là il a nzete. Voilà. Mais bana poto va trop sûr na mayele na bango hein. Donc les va découvrir ignorance totale, dangerosité là-dessus. Même yo papa tu as dit ouais, zama imai va ça jeter. So ebina jeter na wata mukolo. Mbote mama. Bana mususu bazali. Oloba nini pona bana na biso muso ya mike. Pona makambo ya mai o makambo ya utito utikozo. En tout cas, ça somme mingi kameli biso. Et ça très dangereux. Bana na biso faut pas ça là. Attention. Bisika boye. Qu'il n'ose même pas s'approcher na bisika boye. Biso miko tozo tala tozo ko banga okoko pousa même pas pembeni parce que ba berge za sécurité fallait batia ba limite ba konza mboka batia ba limite batia so ba barre de fer franchement ils a sécurité même pour na bango moko mutako ya pe na vélo a trébucher ke kuna so bi kona jeta keyi et puis courant za makasi awa bana faut ba sala très attention bisika boba ya ka bango moko te faut ba za na para na sima ndenge wana. Bana biso oyo ezaka mingi na monoko n'importe quoi. Tango mususu yango nzela bana bakendela classe. Tango bakenda classe tango mususu yango eza banzela balekaka. Moi conseil muke pona bana biso. Conseil muke pona bana biso eza juste oui naza ko s'adresser juste pona bana ya ko yokela ba parents. Tant aux parents lobby et l'oko yoko salate ko salate. Tant aux parents lobby et sika oyoko kendete ko kendete. Moninga oyo na lingaka te ndenge ayaka abimisaka yo vraiment il faut koyokelaka aussi ba parents. Et bozalaka pas trop sûr na bino po biso mututo tomona mo iliboso na bino. Alors il faut koyokela ba parents nde okoumela na mokili. Merci, c'était juste ça pour les conseils aux enfants. Toujours continuer micro balader la biso.
toza kozwa boza komona kaka ndenge ba esika yango yo vi ya mwana biso esukelaki awa donc ba image oyo bomonaki bomoni mai oyo eza mai ya moke te nakoki koloba eza plus que même mai ya njili na profondeur nango me bana poto boyebi amekaki akanisaki ntango so akosala effort na po arécupérer bale mais talaka bale ya pamba oyo eza ntango mosusu na 5 € 10 € esika nini ememi mwana na biso donc touti kokunda mwana na biso oyo ezalaki komba image ya suka bandeko bayaki toye awa mpona kotala esika leki na biso adindelaki na mai en tout cas eza pasi mingi eloko tokoki kosenga na baautorité ya mboka oyo soki bakoki kosala quelque chose mpona koprotéger babordure nyonso ya mai parce que eza pasi mingi na kotala mpe komona parce que eza protégé te susi na biso ya makasi nde yango wana parce que même eza mokolo mpe soki oza na koyeba te ata na molili soki oyebi te soki otie lokolo glisse okoya mpe kaka na même mai oyo donc ezaka mpona bana mike te na mikolo bamai eza protégé te oyo nazalaki na oloba yango wana par rapport à tristesse oyo na douleur oyo toza nango na famille donc merci naza pena na mingi ya koloba te eza kaka pasi mpe mawa koperdre mwana oyo akomaki déjà na âge ya 12 ans talaka pasi ezalaka na bamama koperdre ata zemi oyo eza ya 3 mois 4 mois 5 mois mais koperdre déjà mwana oyo aza na âge ya 12 ans tozalaki na ye toyebi ndenge azalaka ndenge alelaka ndenge asalaka bacaprice donc eza pasi mais tokumisaka nzambe ndenge bible elobi na pasi mpe na bisengo tozongisa kaka gloire epa nzambe nzambe azwa lokumu na oyo nakolobaka yango wana merci.